chaîne ya batu bangwana tozomona ba makambo ebele te na gouvernement batu bazokufa président Félix azana mayele ebele ya kosunga mboka oyo ba marche ya bien batu bazoterkale ye te meto boyi yango président kosala musala congolais nyonso akosepela penda na lecture na yo oza mokonzi munene na domaine na yo moni ke président osala makambo malamu oui président sa vision déjà zaki nango kosala musala malamu population ekosepela congolais nyonso akozala kitoko président Félix akosala musala ya malamu oyo pesa ebo pesa epesha tozopesa déjà pouvoir yaza mokonzi uti likolo ki bokonzi na ye kitina se yango tozopesa makanga mele kuzulu makanga mele mtoto kafete sala kisalu kiaki kiamonika kwa ndomba wonso ke president tubaki la beto musi nkongo kasala kisalu yepo na bino donc naza dispo na kotipesa yo mbongo nyonso oza nango posa oza na besoin mbongo di coup ya multiplication ni porte-monnaie de bonheur montagne se benganga ko yoka sote benganga na ko expliquer yo avantage na désavantage nango naza libre po na bino bande ko na sunga bino ozo mona tende ko zana mayele bele me bando zo musala poste ozo ka poste bente mutaza na se azu poste eza makambo oyo pa ye akoti na maison eza na condition tende ko banga ni lelo to so perdre bato bele atoza na problème ya poison ata poison sali 10 à 20 na kolongola yango na yebiso détail mutu boye chaîne ya batu bangwana tozo mona ba makambo bele te na gouvernement bazokufa président Félix azana mayele ebele ya kosunga mboka oyo ba marche ya bien batu bazoterkale ye en 48 heures soki eza na freinage 72 heures na kosala musala nyonso o mwana mwasi olingi mibali baba na kolanda yo kaka eloko condition yo pesi mobali asala yango naza capable ya kosalela yo nyonso sans condition sans sacrifice mobali uninge mwasi asala bizeti anga alienga mbongo fosala boye azala kaka neti meme nanga likamunusu na koloba na kolanda nazosala kisi wana nyonso nazopesa bandeko bopesa chance ezalaka kisi te mais na bosengi na bimisala bino mbongo papa kosisa maloba po bimisi mbongo nasalela bino na mwami ok ingénieur Fabrice aujourd'hui déjà bilili anatomona vraiment démonstration ya maître Théo solution ya ma fête na bino eye papa mama agence univers service eye mpona bino bato nyonso boza na Asie na Amérique na Europe balobi kobanga te mpona bafête marchandise na bino otinda bakoli na bino nyonso na agence univers service mituka na bino bakoli na bino nyonso botinda yango na agence univers service sécurité ya malamu ezali avec partenaire idéologie ezwami wapi adresse na bino na mikili ya poto yango na République démocratique du Congo tozwami wapi tozwami na capitale na Kinshasa sur l'avenue Farad 27 bomi na Kasavubu arrêt Lubumbashi kobanga na yo te papa mama agence univers service eye mpona kosécuriser bino bakoli na bino ekokoma avec pepele agence univers service balobi fimbu ya agence ezala kaka moko epongo ntango conteneur eyaka baclient bien servi bien assis avec un partenaire idéologie bon contact benga biso na banimero ebimi na se ekran na yo agence univers service ya mwana mboka papa Simon Mazabi na kati ya France epongo na Kinshasa responsable na Kinshasa c'est Junior Chenda balobi benga biso mbote na bino bandeko balandi partout au message kwanda biso na Usamati na télévision chaîne OML la bino ba actualité en général mingi ba action ya président de la République démocratique du Congo sur ba infrastructure oyo salema mikolo oyo kasi na mokolo ya lelo comme tozo kota na domaine nyonso to sepel pona koyamba pona bino maître oyo amemeli biso ba nouveauté awa bele bien na Kinshasa bien sûr azali mwana ya mboka oyo azocha maele na yazocha oyo ya yebi na kati ya religion oyo ye en pratique pona kosunga bandeko ebele pe azali ko luka ko sala ete mboka na biso ekende liboso aza pembe nanga boko découvrir azali maître ya nini pe pona nini a sepeli koleka bel et bien na Usamati na télévision je salue le patron Usama depuis quelque part de l'Europe en tout cas salutations spéciales nayo yango ana sans plus tarder je dis bonjour à mon invité bonjour madame la journaliste Boni papa biso to bio maître Théo oza parmi nous benza eza musika makasi te mais musika on a profité na mabele ya Kinshasa est-ce que vous présenter na bandeko nyonso na zona na yo kombo na openza mo eloko nini kusala merci madame journaliste na sepeli mingi na motoni otuni
eza vraiment na ngolu ya satana ya Lucifer naza malamu. Naza malamu na wote précisément na Luozi, village Kingoi, Mongolungwa à la frontière na Sibiti. Ok, na wuti kuna. Nayaki abanda lobby. Nayaki na musala oyo nayaki kosala zoki na réunion moko na baboni na bamembre mosusu. Yango moni ke nazozonga nasepeli na leka émission moko mpa na bino après kosilisa émission nazongi nanga Luozi naza na sengo makasi ya komona bino na ndenge boyambinga na chaîne na bino. Tobenga yo nganga, tobenga yo muta secte, tobenga yo rojikisien, tobenga yo nani na secte oyosa. Maman journaliste nga naza nganga nasalaka kisi, mais kisi oyo nga eza na sacrifice te, naza représentant légal ya science ya couronne de joie. Yango nasalaka eza science moko eza na esengo bandeko bopesa yango chance oza na problème nyonso benganga na kosunga yo. Donc eza science, donc couronne de joie esengo na esengo eza na likama moko te, lobi pesanga ndeko, lobi pesanga mwana, pesanga tata mwasi, nasalaka kisi wana te. Kisi se change tikala so kisi oyo ndenge ezalaki te. Nga nasalaka science ya couronne de joie, magie blanche, magie rouge et na magie noire. Yango musala nga nasalaka oyo bapesanga nasunga ndeko bandeko moyindo. En tout cas, maître Toyebi déjà, batenso balobaka yango Satan ndenge olobi apesaka eloko na liboko ya gauche abombi droite pa botola. Ba propos wana toyebi kezaka solo, mais yo muto pratikaka yango lecture nini olobi na kati na yango. Maman journaliste toyebi ke bato balobaka ebele bapesi na gauche bapesi na droite, mais te kisi eza na bakapasité na bakapasité ndenge omonaka kindoki wana olie bato wana kuna olie bato me bokosala calcul bokoyeba nombre motu ye alie te. Donc kisi eza na bakapasité na bakapasité. Lelo mutu moko te koloba nga naleki nga nasala bokisi eyebanaka grandeur ya mutu te, mais rendre ndeko likambo oyo aza nango na difficulté bongo ndeko akopesa témoignage ke mosala wana asalaka. Donc naza dispo na bandeko na nga moyine boyoka ngai bien. Oza na besoin ya porte-monnaie de bonheur, porte-monnaie magique, bac magique, porte-monnaie d'ambiance que chaque jour on a besoin de $100, $100, $300 au lieu dans une condition pour qu'on peut se faire par rapport au talent na sambe tout à non sunga yo numéro nanga est dispo plus 243 89 44 54 885 plus 243 89 44 54 885. Bande qu'on appelle c'est une chance mingi. Makambo oyo zomone ya kisi ya kinganga ekomi na ki escroquerie moko ya makasi. Ya makasi ndeko mususu atide liombongo ya makasi téléphone te ozwa bloka ye na ye ko suko na sala kamingi makam internet te. Le ceux qui na ye témoignage abatu ande ko pas difficulté to zanango le kata osunga pe baninga mususu nengo sungi yango na bani ko sala mam na sala ka ba émission te. Donc j'ai expérience ya musala oyo ba pesinga iko pesa pona sala la batu na sunga poso moyindo nazo sunga nazo pesa kisi nyonso nango posa nazo pesa kisi nyonso nango posa za na condition te ndengi obengi ngai oyebisinga momo ngita vova momo ngita vanga momo mambo mono vana mveno ma kwa kinkaka ya sala ya salisa bantu elingi ko loba butoko yoka mungongo ngana lobitilo ke kisi oyo ba pesinga ngona lia ya famille zwa yango sunga ngai moko ni na vandi boy tobota ma misatu na libuma mama na papa leki moko ya mwasi akufi oya mobali akufi koko oyo koko Fransoni soki mutu sebe koko Fransoni azaki na Brazzaville alonga Brazza azaki na Kingoi en face de Sibiti Luozi frontière opusani na Sibiti wana Mongolungwala ozana Luozi Mongolungwala frontière Sibiti na ngambo biso pe na ngambo mai muteka boli biso azaki koko Fransoni koko azui pouvoir azui apesi ngai aye kolia papa aye kolia susu na mama nga bikoko makambo oyo zo pesa nga esengo musala ona ko sala ngo boni te na sala ki yango par rapport esenga ki kaka na lia ya famille ya pouvoir faire na pa na yo mais mama no na papa bazala ki basambeli makasi na bana na ko loto bando to zo pesa ko loko na ndoto zo boye mais na yeba ki papa no na mama banterkala ka yo ko ozo pouvoir oyo yango to liminer bango meto pesi yo pouvoir oyo banda ko sala musala nga bikoko siko pouvoir opesi nga na ko sunga banani na ko sala nini donc ezala ki prévu ko sala makambo te. Mais ezalaki déjà don ndenge na botameli ndenge bapesi mais maman na papa baniko intégrale po bayaki basambeli makasi bazo pouvoir yango na banako salisela batu yango toza na problème obotaka te osalaka ba morne ata problème ya poison ozana hémorroïde oyo egi oyo moniki mobali ekoma na faiblesse maka mususu benganga na kosunga yo posi wana ekokumbo tina maladie ya sika wana nazopesa bandeko nyonso baza na boyoki na komona aza dispo ya makambo oyo nyonso benga ngai telefone eza ouvert connexion ekangamaka te
plus 243 89 44 54 885 bande qu'on appelle Sibino chance. Voilà, merci maître Théo tu ko bala biso introduire biso penza kitoko penza to sepeli nango par rapport à histoire de la biso olobi to ko ali ki papa ali ki maman bo parents bazali ko sambela makasi na yango to tuno oyokaki ndenge nini osalaki ndenge toyebi ke ezali don ozwaki esalaki yo ndenge nini mpe tomonaka bapaster mingi babimi mikolo oyo bazwaka epa na bino mpona koluka boma moto basala boma miracle bamona bo bavision yo oyokaki ndenge nini mpe eske eza na bapaster so baya mpa na yo mpona koluka kisi mama journaliste eza motuna moko ya makasi mpe na kopesa na yanola yo na réponse nango bandeko bapaster bayaka napesaka bango makambo mais sikoyo kisi nango eza nini lelo nga nakoleka na tele te na bana koloba kombo ya pasteur Antoine pasteur Edouard non soko moni nganga azo dévoiler na pesa ki bona soko seki aza nganga te eza interdit na musala oyo biso na représentant légal ya Congo central de Kasangula Mwanda Yema ya science ya couronne de joie na remplacer un certain l'abbé Moka Zaki na tumba mission mboka oyo basalaka balondo kazi ngamu nazwa pouvoir na remplacer représentant le nazana likama ya bato ato ningo kota na makambo kota na science contacter na koyebiso ba condition nango nengo nazo pesa kisi nyonso porte-monnaie de bonheur porte-monnaie magique oza na problème ya bana okende na ambassade visa bi makate passeport nazo sunga mboka naso bazana kozwilo dans 48 heures soki eza na freinage 72 heures na kosala musala nyonso o mwana mwasi olingi mibali baba na kolanda yo kaka eloko condition yo pesi mobali asala yango naza capable ya kosalela yo nyonso sans condition sans sacrifice mobali uninge mwasi asala bizeti anga alienga mbongo fosala boye azala kaka neti meme nanga likamunusu na koloba na kolanda nazo sala kisi wana nyonso nazo pesa mbandeko bo pesa chance pesa kisi oyo eza ya esengo okomona problème te pesa nga noko pesa nga papa pesa nga mwana salaka kisi wana te naza représentant légal ya science ya couronne de joie musala yango nasalaka bandeko napesi bino chance ya kosala makambo oyo naza dispo mpona kosunga bino ndeko nanga moyini salela mutu musala mama journaliste na uti oyoka question moko tuni ngai awa ya démonstration nalobaka na bandeko mingi démonstration ezalaka kisi te mutu musako ya benga maître nazo na besoin événement mona ça na démonstration na tekelo leki na télé ke ozanganga te non démonstration ezalaka kisi te sunga mutu na problème oyo yaza nango po mutu apesa témoignage ke nazwaki pa maître boyango nasali yango ekomporte nga baopportunité belelo ata ndeko journaliste oyo nazotambwa nango mutu ko bomoni eza nasombaki yango na mbongo na ngai te mais eza récompense ya musala oyo nasalaka bapesi nga yango donc nazosala na banza bozomona bino moko bacommentaire benini nasalaka makambo wana te nasalaka makambo naki honnêteté oyo esengi na kiaki kisalu vana mveneki yakwankaka donc yasalaki alamu yo yayikisa bantu mambo mabantu emansema elingi koloba boyi donc musala oyo bapesi nga yango nasunga bato le bapesi nga yango nazosala musala ba norme ya mutu ndenge musala esengeli po musala oyo eza ya kobeba ndeko fongola mato yoka bia to zana musala moko pesa pa ndeko kokaki yango talembandaki yango benga nga na kosunga na kosala musala na ye po na bino donc naza dispo na kopesa yo mbongo nyonso oza nango posa oza na besoin mbongo di coup ya multiplication ni porte-monnaie de bonheur montagne so benga nga koyoka so te benga nga na ko expliquer yo avantage na désavantage nango naza libre po na bino bandeko na sunga bino bozo mona tende ko zana mayele bele me bando zo musala poste ozwaka poste bente mutaza na se azu poste eza makambo oyo pa ye akoti na maison eza na condition tende ko kobanga ni lelo to so petre batebele atoza na problème ya poison ata poison sali 10 à 20 ans na kolongola yango na yebiso détail mutu boye chaîne ya batu bango wana to so mona ba makambo bele ata na gouvernement batu bazo kufa président Félix azana mayele bele ya kosunga mboka oyo ba marche ya bien batu bazo terkale ye te boye yango président ko sala musala congolais no sa ko sepela penda na lecture na yo oza mokonzi munene na domaine na yo moni ke président osamaka malamu oui président sa vision déjà zaki na ko sala musala malamu population ko sepela congolais no sa ko sala kitoko président Félix sa sala musala ya malamu oyo pesa ebo pesa epechon tuzo pesa déjà pouvoir ya za mokonzi uti likolo ki bokonzi na ye kitina se yango tuzo pesa makanga mele kuzulu makanga mevo mtoto ka fete sala kisalu kiaki kia monika kwa ndomba wonso ke président tubaki la beto musi nkongo ka sala kisalu. En tout cas, tu as une question sur le domaine politique, pour te dire que mais TV Zali Radio, tu as tu l'as écouté, le col à musulman, ou l'as dit Soudan, na moi chaîne ta bokoko, na moku se penza pour tous autres qui m'a na si matin. Est-ce que vous pouvez expliquer biso et là teli OEP chaîne oli kolobani Zali bokondi, Zali pouvoir, tu Zali style ka. Et ça style te mutu musoko ke nanzela je Soudan na somba la ta yebeli Soudan ya la tite na za représentant légal
représentant légal ya science ya couronne de joie de Kasangulu à Mwanda Tiyema représentant légal c'est maître Théo Fantôme nazo pesa kisi nazo pesa makamoza nango besoin na kosunga yo eza na sacrifice te naza dispo na kosunga bandeko problème na telemeli ya poison ata olingi poison na pesa yo anti poison eza na condition te kota na bureau sala na kopesa yo symptôme e bana kolakisa ke ba eloko wana eloko mongo batie moko mona événement na kopesa yo anti poison mbula na mbuzo mona te bandeko bato bazokufa koleka ta corona numéro za dispo wana plus 243 89 44 54 889 za pona bino na kosunga koyoka ezo yebisanga likam yebisanga na motema nyoto fongolenga na zande ti docteur ozana problème na lokolo yebisanga na problème na mukongo siko musale kena ba norme te na suko koloba nini basana bango ba vante manti keki kisalo vala mvenenge ko banka aka keki ngita salam na ndombe awontu kala musiki didi ya mambo ndeko sinete so ozana mutuna mususu tuni na ko lamba papa répondre biso te singa ola tina kingo eliko lobani ezali esengo ezali kaka tinike ezali nini moi avant to kota to linto kota siko na mozindo ali solo na biso elamba ola ti couronne na kina chaînette eliko lobani oh maman journaliste question tuni ngeza bien mutuna ko répondre tant que musala na ngala salaka OK sultani oyo na lati ya debato musu bazolata bango sultana sombi ezana omoni pose ba korami bale otali ya imbeto mukikongo kya kinkandi kia escargot na terre nsuzu kubongo neti mbidika OK sultani oyo eza pouvoir mobimba ya religion oyo biso représentant légal na science ya couronne je ba dotanga yango donc soki mutu musu zolata na ndenge ya sentiment na ndenge loge wana na koyeba te mais oyo anga ya pouvoir ya musala onga na sala représentant légal ya science ya couronne de joie. Merci papa na ngai de mon gouvernement ba pesi bino pe moi ministère ya maitali ma bacha ya chefferie ba chef coutumier baza na ebele kasi nanu to tuna mwa muke offre nini spécialité na yo za nini na domaine na yo oyo osalaka oza représentant légal j'insiste batu na Kinshasa baza na problème bongo ezali te batu mingi na Kinshasa baza na problème ya kobota batu mingi na Kinshasa baza na problème bana bazobela maladie ya ndeke oyo ezalaki kala oyo alokotaki na mbongo oyo alokotaki na nini est-ce que oza capable ya kosilisa yango mpo oyebisa biso spécialité na yo ezali nini ok mama journal nalandi motu oyo otuni ngai kasi yango ere bozobotaka bana mpe bandeko bana bakozalaka na bitidi ya kolokotaka biloko na nzela te lelo nakosalisa yo soki nakobwaka yango na mai te nakobwaka na nzela mpe nabwaki na toilette tobwaki na nzela mpona soki nabwaki moto azwi malade nakoya soki kozonga pana ongaka monala na kapasité ya kosilisa na makambo bato mingi bazalaka nango tembe mais tembe nasilisaka tembe ya bato par rapport ya nini yo moko ndenge ovandi bo nakopesa makambo moni pame mide mwa kisasa nyonso nazolandanga mpana yo soki oza mpe nakopesa yo nakosenga yo eloko te napesi yo mpo moni example mpo moto mosu akotuna yo yango moni makambo oyo ndeko journaliste ezalaka mpasi nazo insiste bien démonstration ezalaka kisi te po motu mosu asali démonstration mais orendre service ya mosala oyo motu asengaki motu mosusu aye kokota na domaine azwa kisi aye kozwa kisi ya mbongo te po motu mosusu aza millionnaire milliardaire mais aza na problème mosusu ke makambo soki eza na baesprit lelo ndenge okozwa bamaladi soki eza na baesprit ekoti bademo ata batie bamali ya mbongo traitement okoka yango te okomonaka toujours ya complication mpo nini milimo ya mabe se ekoti déjà na makambo oyo ya yo na kati mpo yango omonaka démonstration wana kobimisa bamillion motu mosusu aza na besoin bamillion na te aza na mbongo na ye aza na problème ezosala epasi oza na problème mwasi oyo bazeme elongwaka yo oza na problème ya bana te contacte yango bana yo oza na France yo oza na Belgique bana batikala koto bayaka te na kosunga yo naza dispo ya kosunga numéro eza dispo ekangamaka te na bana te lobo tidelenga soki kombe numéro eza dispo numéro eza monde entier mobima bazolanda nga si naza nganga mosala oyo yango nasalaka musala oyo nazo pesa kisi nyonso sans condition sans sacrifice nazo sunga bandeko na ngai oza na problème donc souci ya sacrifice na ngai zani na pesi yo mbongo ya diku osungi ba ONG ba orphelinat omoni problème veuve na nzela kufela mwasi baba koka salaka ba sadaka ya kopesa ka mwa quelque chose nga moko ndenge na jipi ndingo na kozo 50,000 na tie wana namoni mutu difficulté 100 francs mutu amona ka 2000 francs 2000 francs 3000 par rapport motema ndenge beti symptôme ya kopesa ye sacrifice na ngamba na pesi yo ba million tonga na yo sala niko banga te na banza lobi soki na kufi bana bakozwa eloko te na zana sacrifice o na yebisio somba bo pesa bo zongisa bo condition mba yangwana bo bange zate ozana yo sense of ke hote désir la muka kene na toilette na sala ka kisi wana te na sala ka kisi wana te ngamoko na ngai na za makolongulu mais na se sacrifier na makamo na ndenga ngai moko donc charge ya bato pa na nga ata na kufa tika na bomenga za problème
mpenza ya makasi oyo bato nyonso bakokaka te oyo tant que représentant légal oyo okokosala spécialité mpo bana poto baotala bana baproblème ya bakanda bana baproblème ya mbongo akenda 25 ans 30 ans akokoka otinda mbongo na famille na Congo te akokoka osala makambo yo siko spécialité na yo ya makasi ezali ndeko journaliste nayoki motuna tuni na banza bozala na Kinshasa bomonaki bavote motu mosusu bavote na population te me abimi eli o eza baesprit akende kovote ke okoloba te ke oseni moto asalaki non eza baesprit bayaka awa na Kinshasa naye pa banani naye kotala bato naye po kala mingi te eloko moko so ezosalama ya bien okomona bamisusu bakozwa bapromotion na promotion bongo omonaka te ndeko mosusu banda azwa posta mosala 20 à 30 ti ye moko azosenga démission mais bato baza bakoremplace bazali me balongolaka ete akoli azoya na nzete mais eza makambo topesaka tuninga motunaki paster mais paster tozopesa bango makambo bongo est ce que nzambe akokitisa eloko na seke osimbi mutu mbala moko eloko boye ebimi boye ndike ebimi boye lokolo esali boye non eza makambo topesaka makambo na bino oui eza makambo ngo paster kosala baplainte ndenge soki ocontacte nga te kosala baplainte basete bambisi ekobima omoni mutu abimisi kote onyoka kote abimisi ndika kote abimisi embongo kote abimisi nini eza makambo topesaka eza basine ekomoni paster nyonso ata azote aza na sine apesa eza sine ya deuxième monde eza na bacondition tomona baplain dimanche fo kende kolue bakiti mituka ekotika bakiti bainstrime ye bongo epasa azwa mbongo wana be pouvoir wana kosalela yango eza pouvoir fo topesa yango osimi mutu akwei yoke paster aza na capacité wana te akoka te seke eza makambo ya kozwa nomo te baza kimia bazotonga baimmeuble ese condition nini baza nango yango wana ndeko journaliste na motu oyo na okotengela biso ata kelke bato oyo bayaka kozwa pe kisepa na yo lobi oye mpona wana te en tout cas epesi biso mwa mpasi me biso olingaka verité te kasi tokomi kokende koshite vraiment na suka émission na biso etike na kelkepan oyo ingénieur azosinalenga kasi awa na Kinshasa oye omoni nani mpenza azosala mosala makasi yo etanke maître suprême okobwakela ye mpe bafrère okotanga mpe nkombo na ye mpo banso baolanda o basipi ndeko journaliste nakoyoki mutuni otuni makambo ya kisi tokendeki nango na comparaison te quand même na baèvre azosala ezopesa bino mpe kuna ya ngambu na bino lokumu mingi naza na contact ya banganga ya awa te naza na contact ya banganga ya awa te ngai naza na ngai villageois nakoti nauti nayaka koya naye kosala makambo na ngai oyo na bato oyo nasalelaka misala nazwi nzela nasinteresaka vraimen na baninga mosusu te bango soki ndeko journaliste eza mpasi mpona kopesa yo réponse wana donc nasalaka mosala ya marketing te bya koyebana eko contacte nga na kosala mosala yo obeti lisolo yango mosala nga nasalaka merci maître tokomi kotanga mpe na suka toza na besoin ya démonstration bayimboka bamaître na se baleli balobi senga maître te oyo abimisa nde mbongo toza na besoin eloko mosusu te mbongo oyo bato baliaka mpe bilili ekolakisa pena nde bamaître yango bakozwa mbongo wana bakosombela oyo mbongo banganga babimisaka baliaka na bango te mais kasi maître teo lelo akobimisela biso mbongo na permission na ye akoyebisa biso tokolia to tokolia te maître est ce que eza possible mama journaliste nazalaka pre na nyonso nakobimisa bino elima moto akufa nasali nyonso naza na capacité bino moko bolobi ke nabimisela bino mbongo mais démonstration ezalaka kisi te me nazosala oyo bino bolingi nasalela bino napesa bino ndeko journaliste bosombela ngai papier mouchoir boya nango rapidement en entendant tozochite na maloba mosusu oyo question ezali otuna ngai papa message nini oyo en attendant baosombela biso papier mouchoir bandeko balandi papa kimwa lombango ya na papier mouchoir exhortation nini okokopesa to message nini ya makasi oza nango ya kolancer na bayimboka nyonso bakolanda yo suite ya baproblème na bango ndeko jone nazosunga bandeko na ngai bozala na bobangi te na banza po tomoni ebele nganga azalaka moto aconvaincre non kisi echange totia so na kisi ya kala te mundele ezoexploite makambo ebele bongo tokolanda mayele wana te mundele mayele azwi yango mpa motu mwini mais exploite yango na moi yabi soki ndoki na butu nakende États-Unis nakomi na France nakomi na Canada mais soki ndoki ya motu mwindu tobandi kosala yango na moi po tokomi na mboka ya esengo po mokonzi ya mboka aza na baide nyonso ya bien mbongo ya leta ezalaka wana ya kovanda po tozomona discipline azopesa mokonzi ya mboka napesi ye bambote makasi bisika azali na mosala ndenge azosala yango yango moni ke mutu nyonso oyo ayibi mbongo ya leta fo azwa mbando nango na punition nango yango wana nasengi nyonso naza na pape mosusu yo moko yango euti mpa na bino omoni mpo bandeko balingi tembe mingi ya kolobaka ya kotala likambo bino démonstration mais démonstration ezalaka kisi te mais na bosengi nabimisela bino mbongo papa okosisa maloba mpo obimisi mbongo nasalela bino na mwa mingi ok ingénieur Fabrice ozwi déjà bilili ana tomona vraiment démonstration ya maître Théo
bato balingi te balandaka bien botala bino moko boza sur place pape nauti nango te na banda nauti nango soki na mboka nini na ye nango botala makuko matatu malamba ne Kongo makuko matatu malamba ne Kongo makuko matatu malamba ne Kongo kaka lumbana cha wote lumbeni mkulu lumbana ukafina mpaka bakwila muye president kaka kizidi mumumo mamu ko mwankansi ndomba ndombo wawa ya salila ba ukima bakwili mkulu damuda mpaka zina za wontu za mwana kaka ikuvene nguya woto kaka mwa wontu kwange mvene mawo mvene ka wontu kwange kaka mvene ma wontu kwange kaka mvene ma wontu kwange kaka mvene ma wontu kaka kwange mvene ma wontu kaka kwange mvene ma wontu kaka kwange makuko matatu malamba ne Kongo makuko matatu malamba ne Kongo makuko matatu malamba ne Kongo Voilà, en tout cas, maître. Yango ndeko po salaka mingi hotel na banzo mbongo ngo yango yo simba sana likama te utala simba yango mama simba likama za litala mbongo bongo yango yo maître abimisi biya $100 yango na po bato ya poto bato ya ba congolais balingi te tala yango benenga za na banzo te za ki papier ko pesinga papier muso e komi mbongo pona ngana sala démonstration te mena sala ngo pona ko sunga bato ba mona ke musala ngo na sala ko ko mona mina ngo ko sala échange na futi bino kaka mbongo pe kaka na mbongo oyo za na problème te bomoni bino bato boza besoin mbongo maître azawana mpona komisele mbongo ofuta baloyer na bino minerval ya bana mbongo passeport numéro ya maître Théo ezali affiché na écran wana benga ye alobi 24h/24 téléphone na ye ezali kofungwama oyo bomoni eza mokemba ya minene ezali liboso na bino babanso boza na baproblème boza na besoin maître asunga abino nde bozali komona bilili démonstration ezali kocontinue maître liloba no ya suka po tokomi na suka en tout cas TV eza radio te tomoni mbongo maître liloba na ezali bandeko nyonso napesi bino chance kote bozali toza na France toza na États-Unis toza na Canada na kosunga yo kozala bobangi te na bana maître kote naza musika te nazosala mamunoso en ligne na kosunga yo na oyo nozala ngo posa démonstration ezalaka kisi te mais bandeko journaliste bakangami na sala démonstration mais ndengaka ko expliquer bato po ba comprendre makambo nini onga na sala na banza na musika bino bomoni makambo na sala bandeko kozala na bobangi te heure nyonso benganga 2h 3h kana za dispo pona bino ya kosunga bino numéro na nga ya WhatsApp yango eza ko fonga heure nuit et nuit plus 243 89 44 54 880 na problème nous avons c'est problème dans hôtel mais poison ya poison tous na bande ko belé ya mayele tous petre bango bazo kufuna za dispo ya kosunga yo na ko bimisa yo poison na 24h48 na ko bimisa ngo na yebiso na batu ba pesa ki yo yango mwana zana kindoki mwana pumbwaka mwana zo déranger foyer na kosunga yo ozana mwana bota mapoto zo mwana makamuso atati na ba quartier na ba veni basi musuba za basi kitoko me bazo bala tiza balie central nyonso ya ba quartier bavandi na bisika ko vana foko tala makamu nyonso zo ute mutu azosala kindoki na butu kena ye ozana problème ya ndaku bamena sakango na kokangela yo ndaku problème no ya promotion ya musala na yo vana meteni ba mité
Aux a besoin de promotion. Au bas mité, naza dispo ya kosunga bandeko na ngai nyonso. Au bas na problème numéro za dispo. Plus 243 89 44 54 885 bandeko na pesi bino chance. Na banza bomoni oyo na misu na mine senga bomono ezaki prévu ko sala mamboti. Pona ko bimisa ta ba million ndenge ba vandi boso ba lobina bimisa so eloko musu na ko bimisa par rapport à volonté na bango na sala ka musala ya bongo po musala o ba pesi nga yango yango na zo sungela bato. Maître temps ezo senga te que to mela lisusu en tout cas merci. Na ndenge ondimaki tozwa yo na plateau ya Usamati na télévision en tout cas na bandeko nyonso bomoni démonstration boyeki makameta le maître Théo en tout cas bo hésiter te bo benga na yo la bino musala en tout cas o ezali mona ya suka po tozo kata sikoyo maître Théo en tout cas ils en a battu ebele bazana beso sokola bon est-ce que sokola pe ba nyonso mama nazo pesa lumière ko sokola ngi ko lobaneza lumière omoni ko comme éclairissant de place nyonso mbala zo vieyo donc nazo sala musala na nyonso ozwa problème mbala lingi yo lelo lobi bobi me boyi ezalaka mbasu nazo tete mbasu na kolongola nazo makama traitement te zonga bala kolongola atoza na problème ya sucre soko za na problème ya sucre ya diabète obenga na contacter na kosuna ko yebiso zone 48 zonga kaka na hôpital ko to sasa examen ko mona réalité na makama nyonso ya koloba na télé te sida sida eza ba sorte belé sida muso eza pe ya kobwakela sida muso ko nazo traiter yango na base na émission musu na saki na elobaki makambo tangami ya sida na ko pesa témoignage na ko zo téléphone la sabine témoignage ya mutu oyo abenga kinga kina problème ya sida lelo azap nyo se ko beta lisolo te ko expliquer yo makambo ndenge ezali nazo traiter surtout problème ata hémorroïde po hémorroïde suka nango komona niki mobali na biso akonda kana ko konda wana suka nango ese musani ko sala na ndako ko konda na suka nango komona okomena problème ya sika yango ezala ndenge wana okozala sona temps ya ko vivre ya molaite o souci wana na motema ozwa na problème ya sika nazo sunga problème ya problème opération nyonso ozana problème ya opération ozana hernie eza aiguë oyo basalaka te na kosunga ngo na kolongola yango yebisanga maître hernie nanga oyo ezaka na problème ya boye yango bapesanga na kosunga na kolongola yango kozala kimia po mutu musasa na mbongo ebele azana hernie akokenda peut-être 200 dollars 300 dollars mais asalisaka hernie wana te par rapport ya ni azobanga soki basali yango kokufa te contactinga na koyebisa okende basala yango komona eloko te yango napesi bandeko na ngai chance benga ngai expliquer nga makambo nyonso koyoka ngai soni te atoza na mbongo te benga ngai expliquer ngai na koyebisa yo tosala bote ozongisa mpona sunga yo merci voilà question suka nangi na bosana ba condition ezali nini pona mutu abenga yo to pona mutu azwa solution kouta epai na yo penza ndeko journaliste na sepeli mingi na mutuna na yo tuninga ya suka na sepeli mingi naza na condition ya mabete na banza lamuka sala bozongisa non ero benga ye otini mbongo na matériel ya musala na sombi nasala le problème naza na condition te pesanga tata mwasi pesanga ndoko nasala kisi wana te naza représentant légal ya makambo nyonso oyo esengami nazosunga nazosala musala oyo nazosunga bato na musala oyo donc numéro eza dispo plus 243 89 44 54 885 plus 243 89 44 54 885 bande nyonso na problème toza na problème ya sika problème ya poison contacter na personne type ndeko bozala mayele lelo vani na musalo vani na porte 18 à 20 ozwaka documenté eza bale centrale ya famille benganga na kosunga yo mona bakopesa yo document tozomona ngo ebele bana bavoyageaka te problème mikanda boye mwasi menace talaka bamboka na bino bazwa pouvoir bapesa mingi pa basi okomi nogo mutu moko utilisation poza na mukanda te benganga contacter nga bakopesa mukanda oza na problème ya promotion olinga oza bozomona te bandeko a bientôt tozokende 2023 oza na problème nyonso contacter ngai atosali bapropagande ya mokeme na kolekisa yo naza na problème na kosunga yo po eza mosala na ngai ndeko journaliste bokende malamu napesi bino mbote malamu na bandeko monde entier balanda ngai. Voilà, merci à Toké Malam Tozi Pembongo. Kitoko wapi. Grand merci na bino nyonso pesaki biso miso pe mato ya kolanda biso na numéro auto ya maki pona bino maître Théo Azali représentant légal ya secte awa na République démocratique du Congo précisément à outil Congo central. Plaisir ezalaki pananga ya ko présenter bino émission. Grand merci à ingénieur Fabrice Mutombo na sima caméra, sans oublier ingénieur Moba pour aller au Toskia. Je vous dis au revoir au prochain numéro. Bye.